Bino lisusu mbote bino balandi ya radio télépuissance mingi bino bayobo sepelaka na magazine na bino kitoko oyo nga Gladys Lengo na présentelaka bino magazine to eba malamu sima ya mwa mikolo ebele tomonanaki lisusu te kasi ekolo asali ngolu lelo tomonani na bino lisusu na ntina ete tosolola lisolo ya sika mobu ya sika na tombeli na balandi nyonso ya magazine to eba malamu mobu malamu ya 2018 bongo na kokaki te kobanda mobu kaka ndenge wana sans pour autant na lekisa na mosali na nzambe apambola mbula apambola bino bana na nzambe yango nasepelaki tofungola mbula oyo ya 2018 na mosali na nzambe bino nyonso boyebi mpe bolingaka mingi ye nani pasteur Ernest Mungu oyo aza mpenza motambusi ya lingomba monene oyo eza na kitambo le nom de l'église béni de Dieu oyo eza na kitambo ecclesia oyo ebengami na kombo ya ecclesia béni de Dieu donc l'église béni de Dieu ecclesia oyo epambolami na nzambe elongo na pasteur Ernest Mungu nde tozofungola masuwa na biso ya mobu 2018 bayimboka bongo mama likambo nini tokosola lelo nalingi tosola nanu na likambo etali délivrance l'importance de la délivrance topé motuya ya bokangolami po moto nyonso azalaka na posa kangolama ata komisolo ezali kasi molimo soki eza ya kokangama kozalaka na poso ozwa bokangolami na ntina ete molimo na yo ebika nde yango tokosola na moungu na nzambe na kolekisa de maloba ongambo ya moungu na nzambe pasteur Ernest Mungu mbote na yo mbote mwa Gladys pe mbote na bandeko nyonso bazwa na biso nzambe na ngai apambola bino pe na tombeli bino mbula elamu na kombo na Yesu Masiya mbula elamu na kombo na Yesu soki tokozonga na mwa lombango année 2017 mobu euti kosila elekaki ndenge nini na ecclesia na nyonso oyo osalaki eleki ndenge nini oui lokola toza na bomoi ecclesia na biso seki eleki malamu pe nzambe abateli biso donc tolekisi yango malamu na kombo na Yesu tolekisi malamu na kombo na Yesu mama likambo ezali motuya ya bokangola mitope l'importance de la délivrance mungu na nzambe tomona olingolobela mingi likambo ya bokangola mitope ya délivrance kasi tobanda nano ebandeli bokangola mitope délivrance ezalaka nanu nini po mingi ya bato bayebaka te bokangolami ezali nayi koloba likambo na kokangolama donc tu dis que la délivrance c'est une action de délivrer c'est rendre libre pendant que comme ça moto la liberté ya kosala makambo alingi kosala to pe atambola selon pour ça na ye pour moto azali condamné moto azana problème ya délivrance asala makambo dali pour ça na été azana pour ça akene na gauche mais singa moko so benda ye pour akene na droite ana pour ça asala azo loko moko mais loko moko so pe que ça azwate donc akomaka indépendant na vie na ye moko akomaka dépendre na boloko batie to pe na loko ezokanga ye c'est le moto azwa bokangola mipo atikala libre atambola ndenge alingi pe asala odali posa na ye pe a réussir nango tango tali kosala yango nde bokangola kasi moto nyonso aza na posa ya bokangola to ezalaka kaka mpona bato songolo to pakala moto nyonso na se na moi azala mokristo to pa azala mokristo te solo mpenza aza na posa ya bokangola oui soki tolobi tokende vraiment na bozindo nde tolobaki moto nyonso aza na posa ya bokangolami mpona nini mpo moto nyonso abotamaka deja na kati na condamnation euti na lisumu ya Adam na Eve ndenge Paul alobi na Romains chapitre 5 verset 12 à 14 na nzela kaka ya Adam lisumu ya Adam biso nyonso tobimi na se na makolo ya Adam na Eve nde lisumu wana elandaka moto nyonso abotami na nzela na mwasi lisumu wana ezolongwa na mokolo o moto ayambi Yesu Christ lokola nkolo mobiki sena ye ndenge Paul alobi na Romains 19 si tu crois au Seigneur Jésus-Christ pardon ndenge alobi que dirais-je Paul alobi na Romains 19 alobi si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus-Christ, si tu crois que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Donc pour dire que nous ne sommes pas sauvés sans avoir crié au Jésus-Christ. Il y a un pouvoir et il y a délivrance dans Jean chapitre 1 verset 12. Parce que Dieu dit à tous qui l'ont réussi,
à tous qui croient son nom, qu'il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. De Moutounion, ce Seigneur a la délivrance. Délivrance, c'est Liboso, et ça qui a yambaye, sous Nabo Moinaye, le Kolankolo, Pe Moubiki Sinaye. Wanande a joué délivrance à Longwe, na lignée à Satan. Kombo na ye et comme na beaucoup na moina nzambe. Délivrance à Liboso, mon toit yambana nous yesu le roi mon conduit Moubiki Sinaye. Donc, bayamina nous kolo le roi mon conduit Moubiki Sité. Baza bato bakangola mina nute. Que bakangola mina nute, malgré vie bazo mené. Parce que au moment Jésus-Christ a soana dina Nicodème. Dans mon candidat il y a Jean 3:3. Sur une histoire on a dit si quelqu'un n'est né de nouveau ne peut voir le royaume des cieux. Donc mutako kota na lo la te ceux qui abota mi motama ya sikate. Or ko bota motama ya sikate c'est ko ya Yesu Christ le ko la nkolo pe mobikisi. Pasteur to ko tambola malemba lembera mituna na biso na kosenga na bino bolanda na bokebi nyonso po nyonso momu na nzamba akoloba eza penza mutu ya pona biso bana na nzambe kasi moto mosusu aza na misolo na ye soko tali boye nzoto kolongono misolo na ye en tout cas azosala o nyonso motema ezotinda ye asala kasi molimo na ye nde eza na bitumba molimo ne eza ya kokangama moto alolenge wana mombu na nzambe akoki kosala nini pour molimo na ebika na vie normale azo mener na ye normal mais esprit na yende eza na bitumba alala kalota ka bandoto mabe alala kalota ka balanda kai mais na bomoto boy azane mala moto modelo wana ko sala ndenge ni ne azali moto esengeli aluka basali na nzambe e babenga mikat na misala wana pour moni bible zo le na Job 38 en réalité dans l'homme c'est l'esprit à cause de mituka ba avion ma pa ou banda mais ce que molimo neza na boloko yebake nyonso wana eza pamba plus tard akobivre quand la condamnation et il risque akufa même na date nzamba fixa pona yete et simona liwana ye akende konyo kwama na monde ya molili donc délivrance spirituelle est très importante pour na bande connaissance mazola na biso kozana bombo ba bombo zui kozana bomengo za malamu mais loka mutu ya koluka nde molimo na yo e ba kokangola ombula nzambe koluka nde molimo na ye ba na kokangola makasi bambano to pe ba conséquences nini ezali tango moto azalié akangola mina noté mbano nini to pe conséquences nini ko kozala na kozanga délivrance na moto azangi nanu délivrance to pe nanu aleki na délivrance te mais mbano ya moto azana délivrance te lingolo bete munguna ndi azali ko gérer molimo na ye et simana liwa na ye akokende nanu na monde ya molili nesika munguna ko nyokola ye akokomisa esclave akoutiliser akosana ndenge nyonso oyo alingi c'est vraiment important ya mutu ya makasi mbeba na mutu oyo ayambi Yesu te lokola nkolo kobikisi na ye kotanga kufi sanke ayamba Yesu yende akomona bokontroli kolo te li fait le vraiment za polele pona ye nde bitumba tozana opona délivrance yango tozolobela mama alikambola biso délivrance to pe bokangolami Pasteur Ernest Mungu oza moto nzamba za kosela no makasi kasi so etolobi totala likambo ba délivrance lelo na mboka na biso to komi komona dire komi ndenge bato na biso ba sekisaka balobi comédie moi bozoba ekoti moi mingi na likambo ya délivrance yango komi kosala na ndenge moko ya bosoto pe ya salite pe bato mingi bakomi kotelemela na bango bino ba église ya bolamuki to pe ba église de réveil na likambo na bino ya délivrance okomema moto na yebite na bisika nini na moni na mazina moto pasteur azo délivrer moto mais azo beta ye ba chicote mama mukolo aza kolela pasteur délivrance yango eza ndenge nini betela biso na masolo ya délivrance po tokomi kobanga na Congo. Oui, masolo ya délivrance ezalaka ndenge mokanda nzambe lobi na acte 4:12 eza na kombo moko epesamelaki biso po biso tokangolama eza kombo na Yesu. Délivrance ezali kosalema na kombo na Yesu et mama na likambo na délivrance esengeli emoniseli esalema po soki emoniseli ezali te nde bato bazotatone bazomeka bazobunda baza kose retrouver te esengeli emoniseli ezwama na mbeba to pe likambo ezwi moto ya bomoni mokanda nzambe ezoloba na Proverbe chapitre 29 verset 18 quand tu n'as pas de révélation le peuple est sans frein. Alors, lelo oyo, ba délivrance komi ebele na mboka na biso pourquoi à cause de souffrance, à cause de difficulté. Ce qui mutazo bela maman Gladys était malade mo zo nyokola ye azaka susu na pose ya kosala choix ya bakisité. Kisi nyonso ba ko présenter pour ça les assurer que qui so kosala mabe ko sele boy abika kaka. Ndo moni lokola souffrance eleki mingi na mboka, pasi eleki mingi
le diable n'est pas comprendre que bateau bana posa plus ya délivrance à se déguiser à côté na carte na église ndomoni abani ko sala ba délivrance na lolenge na ya bondoki lolenge ya bonganga alors eza ba délivrance oyo ko ma conséquence plus tard na ba vie ya bana na nzambe ne ba pratique to mona lelo ba somo et ça na carte ba délivrance eza ba délivrance et belé on nzamba yebi yango te et bateau ba oza ba délivrance wana eza ka ba délivrance mo ya ba délai plus tard 5 ans 10 ans 15 ans plus tard ba aussi dire conséquences ya ba délivrance wana délivrance outi na satana to penguya oyo outi na satana eza na ba conséquences tango na bana nzambe pasteur na kangola mala pasteur na délai ya pasteur moko nzoka ezalaki na ngo magie na zana conséquences moko na sima délivrance wana ndenge lobi ekoki ko tourner lenga mabe koki ko bomanga ko rendre nga lisusu mabe ko leka ndenge nazalaki na pese exemple rana ndeko moko ayebani mingi na boma na kombo ya métro asaki na ba faire na ye ba pharmacie biloko ebele ba yebi na boma bongo subitement ba faire comment qui bloquer rien ne marchait tout ça alors ndeko na ye moko la ndaka biso na YouTube na chaîne sur télévision na YouTube ayoki ba témoignage abengi ndeko na boma en tout cas il faut que ne chasse ça soit numéro benga pasteur tel ba benga biso ndeko wana na biso yaka akomi na l'église akomi à côté retraite mais tant que ça la délivrance na ye mosakoli Esther azo sakona nini alobi que souffrance nyonso ekomi lieu euti na nzela ya mosali moko yambaka opesaka ye considération makasi omonaka ya mosakoli ya solo opesaka ye offrande ya motuya abondela mpona yo asala baservice mpona yo e omonaki bofungwami mais après un mois nyonso bande komarche susu te na ndenge lelo okwei azalaki mosali na ngai te azalaki monguna moyini ayaki mpo ayiba yo zomona sikoyo mais ye apesi confiance mpo moni nayembi mosali na nzambe nzoka nde kati na mosali na nzambe ezalaki na esprit mosusu nde yaki mpo eyiba ye do délivrance euti epa nzambe te 5 à 10 à 15 ans plus tard une année quelque temps eyaka toujours na baconséquence moko songolo tozokoba bandeko balandi délivrance euti na nzambe te eyaka toujours na baconséquence moko songolo ndenge momu na nzambe aza koloba na yo tata na yo mama na yo elenge ozolanda biso esengeli koyeba esika nini ozotia lokolo mpo bato na satana mpe basi bakoti na elanga na nzambe mpona kosala likambo esi to mpe badélivrance ya lokuta paster tozokobaka na likambo ya délivrance moto oyo amiyebi nanu te lokola mwana moke mpo lobi délivrance eza nanu moto andima yesu kristo lokola mokonzi mpe mobikisi na ye kasi mwana moke oyo aza nanu na etat ya inconscience ayebi nanu yesu te ayebi nanu makambo ya nzambe te aza nanu na bomoto na ye te mwana modele wana akoki mpe koleka na délivrance to baboti na ye nde bakoki kobondela mpo na ye to mpe eza na age moko oyo moto ntango akoli ayambi yesu nde akoki sikoyo koleka na délivrance to mpa kangola bible lobi kondima ya bana ezwami epai ya baboti na bango mwana oyo akomi nanu na mayele ya bomoto te baboti nde bakolata charge ya délivrance na ye koluka basala nzambe babondela efoi oyo kodélivre bana evandi epai ya baboti mais mwana oyo akomi na conscience na mayele ya bomoto ye nde esengeli aleka na koyamba yesu na bomoi na ye lokola nkolo mpo mobikisi na ye nde aleka na chemin ya délivrance kasi tozobetaka lisolo ya délivrance to mpe bokangola me pekisi biso te tosimba mwa makambo mingi eza pene nango moto aliaki kindoki bino basali na nzambe bolobi kindoki emonanaka te eza mo esprit eza molimo moto aliaki kindoki na molimo me komi mokolo ya délivrance moto wana asandi niau moto wana asandi puku moto wana asandi eloko ezomonana na miso kasi bolobi kindoki eza molimo pasteur nayebi te eza kaka mambi oyo esungaka délivrance to mpe okangola mito eza eloko nini non bible lobi tout ce qui est chair tout ce qui est esprit délivrance ya likambo ya molimo emonanaka na miso ya molimo mpo to wana miso mibale miso ya mosuni na miso ya molimo ya mosuni emonanaka bachose physique oyo tozomona biso nyonso ya molimo emonanaka bachose spirituelle alors eloko ya kindoki oyo ekoti kati na motu ekomonana mpe na miso ya molimo eno na miso physique nde nabetaka se te na délivrance ya bana bandoki oyo mokolo ya délivrance na bango basandi kindoki
lolenge asandi musuni asandi lipa asandi likayabu nazolo bango vraiment na musalo nzamba pesi ngai nzamba yebi délivrance wana te zali ba arrangement ya monde ya molili nde misala wana esalemaka parce que la délivrance ya sorcellerie, la sorcellerie ce n'est pas une semence matière, non, la sorcellerie c'est l'esprit. Alors lipa obana balia kana kindoki bapese na lipa bapese na mukate na lignon bambila ezali to de incarnation esprit azui kanzela ya kolekela ko akota kati na mutu a se servir kaka na eloko ndenge toliaka pe fufu eye kaka po epesa yo esala musala katikati na mutu et puis si ma fufu aokei na ye ndenge pe toliaka esprit kedeka lipa kindoki esprit à s'installer lipa kei pour prendre cet exemple bien délivrance au tolé na lipa tolé na musuni ezala ko la voiture au côté espace yo côté kat na voiture voiture et mimio ka na destination tant comme la destination yo kiti voiture ke na ngo et on la lipa ko la voiture o ya kumbi esprit sorcellerie kat nto moto muta côté na kat na lipa lekiti à côté kat na mutu esprit tika lipa sa nini aleki na ye ndenge misali sale maka alors délivrance ya bana bandoki esengeli nzambe musali oyo abenge na nguya ya bonzambe ya kokangola nde akoya kokwesa bokonzi ya kindoki evandi kat na mutu il faut ye ada na onction supérieure pour ekwesa onction ya sorcellerie oyo evandi kat na mutu kat na mwana donc ba que délivrance ya sorcellerie et peut semer ba pasteur nion sorti vous savez na kat na basal na nzambe to aloko na ba docteur tout ça na ba généraliste ba gynécologue to na ba pédiatre donc chaque musali azana likabo nzamba tie 4 na ye pour attendre musala na ye azape na message nzamba pesi to la ndenge mo côté on le baka pe boy lo bino nyonso bokomeka donc yango délivrance ya kaka donc nyonso lo kaka kwisa ndenge na lobaki que lokola passe leki mingi na mboka bato zo na posa ya délivrance et comme c'est difficile église au prophétie zate délivrance zate evandisa bato le pasteur rebelle bazo bungisa ministère na bango à cause de l'influence ya délivrance ya prophétie pour ayeba ko gagner bato non pasteur tukala na onzamba te 4 na yo eza na bato nzamba bungisa ko se atinde pa na yo ko lansama eloko ate 4 na yo biso basala nzambe to ba pharmacie bandimi baza malade faut ba qui c'est pas biso ba pharmacie or ba pharmacie nyonso te eza na ba kisi nyonso la kisi mususu na pharmacie o vraiment que na pharmacie o kuna e bandimi bazo bateke malade o kisi donc na pharmacie ni na pharmacie ki sezate aki na pharmacie ngo o lokola o ezate bo zwata oyo ezaka ndenge moko or kisi o esengeli traité yango ndete ba peso kisi mususu omona ka ozoki bien moi calmement après quelques temps après malade zongi pose traitement approprié ne makambo sa malelo kat na l'église pasteur Ernest Mungu tolanjo na mo molai penza pona likambo ya moto ajwaki kindoki ndenge opesi ndakisa ya motuka opesi ndakisa ya pharmacie kasi yo lokola munganga nzambe ozape na mboka na biso komona makambo ndenge ezosalama ezosala yo ndenge nini komona biloko ekomi kosalama lelo mama sandi ngulu mobimba na libumu moto asandi taba mobimba na libumu ya moto ekoki kobomba taba ekoki kobomba ngulu ntango ozotala babiloko wana ezosala yo ndenge nini tozokende wapi mingi bino eklesi ya bolamu kende bomemeli biso mopepe oyo ya mombula nzambe oui ezosala pasi mais pasi wana tozoloba oyo esengeli toloba et suka na nyonso kolo milimu ayebi ntango nini oyo akodefendre milimu na ye ye moko apesaki ndakisa moto aloni kona ya malamu nguna ye aloni ya mabe soko longole mbala moko kabola ngo obebisa na ya malamu tika ekole esika moko na moment oyo esengeli nde oyeba kodiférencier bien olongola ya malamu na côté ya mabe mpe na côté lelo mélange côté na kati na baeglise moto nyonso délivrance et prophétie makambo somo ezosalema mais eza na mokolo to mpe ngonga oyo kolo milimo akoya kodefendre milimo na ye biso toteya kaka vérité oyo nzambe apesi biso toteya parce que mosala oyo towana baexpérience nango telme ebele so boye na église boye na quartier botuni bakoyebisa bino baka badélivrance ebele nzambe asali na biso
qui n'a pas piqué crise qui a télémi hôpital bimisi mutu pour bamoni que ça ne va pas à kufa ne kaka bazongisa na ndako aya na ndako nzamba sala mutabika bakuti na kaya bana bandoki mususu oyo bako servir nzambe mais le quoi c'est comme si on le ba qui paraté nzamba oselo makamine ne boeme to mona ko ki parango te mzoka bato mususu soka sali nenge uti ko loba moto asakufaki kaso bondeli nzambe moto azongi na bomo ekolekana etando meyo omoni na etando yesu apesaki biso mission ya kokende kopalanganisa sango ya kokende kolakisa badelivrance te touti na kiti moko ya semaine awa bandeko bayebi bayaki na mwana mobali moko awuti na hôpital ça ne va pas komi komibwaka azotelema lisusu te baye balalisi ye na se ngai nayebaki pe te azoteya na ngai ekomi ka moment ya offrande maman on a repris ce fond na simbe na loboko na bien nous sommes na malade moko makasta kata na libota na yo na mwana simba kuna wapi ba memi mwana wana to bandi ko bondela esprit mwana bandi ko réclamer bazoke na ngai babona tala na simba babona tala so ta déclarer na arracher molimo ya mwana sur place mwana telemi abeti boka bato bagangi na carte na église siko na zwango na la sana télévision que no botela makambo non ça la yo non eza misalo nzambe asali soki nzambe alinga tombolanga akotombolanga na ndenge na ye nga lobaka madame na ngai musakole Esther Mungu avali prophétesse na niveau oyo non na mona ba prophétesse ko la madame ya ngate solo na biso vérité soko ye otuni ba yebisa yo soki a convoqué journée prophétique ata bato ba 150 200 à sakola sur toutes les personnes sans exception. Puis au monde muta kota yo ki bisakoli ba musu baso lela. Ba prophétie à moi c'est quitté. Ainsi dit l'Éternel avec précision. Mais to ko le la télévision te non aba no la ki sabato ke yenda zabo non to le kaka poto te lo bana nzambe. Nzambe ne ayebi kusimba ba o ya bongisa po ba ya kozwa délivrance et pas na biso. Na yamba ba sale belé na ndako nanga tambali misakana ba likamboyo ba yiko soana nga ko no yo ozole satango na yo pour rien likabosa na ngona mwasi na yo so créer stratégie mo boyo ko za la boyete yo na mbongo ebele il faut bo créer bona ba do ya sir prophétie ya sir mais bo souffrir pourquoi et ratagate nga le non il y a un temps pour tout un temps pour toutes les choses ouais pesi biso likabo ayebi sika so kumba biso pe ayebi banani oya bongisi pona nzia na biso ba ya ko lobiko na bango nana ndeko moko awa nezo mona awa tuti délivrance wana siko awuti musika na bakongo ayika likamotali matanga metanga ye église natali na di oh na somo na esprit moko 4 na yo et puis nazo mona ke bo moto ezali ayote debe ça nature faut y en a pourquoi on est dans le contrôle prophétique ayena pourquoi sakoli nzamba bi diable ça sujet à réclamer l'esprit de mort tout et tant que bon de l'ensemble lobi yo kanisi oya ki matanga ngam le simba ki motema na yo oya pose de délivrance mais si ka uti kuna bandaki pe kusambela musika na bakongo menene nzamba tindi ayati ko de délivrance et pas na biso na sœur moko akwande na malueka église ebi témoignage ba yebisa na sapongi alali na sapongi ba yebisi luka ngai na kitambo na beni de Dieu pasteur c'est Mungu na kombo surtout qui a yebi ngate a yebi église te a comme na kitambo depuis magasin a besoin ko yenga zo luka ti ba yeko la kisaye adresse na biso etango ye to wali ko bondela a yeko témoigner ndinga na ye a ona butu ba yebi singa la bo ya lokola nzamba tindio c'est que les kambo ko za nango fora biso nde na nzana biso nzamba sala to bani prier ne nzamba yeko dévoiler que babotama 7 na famille na bango bakufa 5 parce que y a des connaissances mobali pe batena badatu sengeli babuma bangi balé famille c'est là zomona siko mais pourquoi nzamba lekisi ba église belé ya minene atingeti pa na biso pe azwa délivrance comme ni maman Louise mandé bako yebaye azwa délivrance nyoso zonga normal ce n'est pas que tout l'équipe va pasteur nyoso mais likambo ya yi ni nzamba bongisa ki asalango na nzela na biso bon molanzambe tokoba na masolo pe na mituna na biso kasi toza na type boni ya délivrance bon kolo baba type ya délivrance na enseignement na ngai na lobaka to na 3 types ya délivrance délivrance ya liboso yango to bengi sali il faut d'abord mutu ayamba Jésus Christ na bomo na ye lokola kolo pe mobikis sali donc lobiko et on tombe dans Romains 19, si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus-Christ, et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé.
Et deuxième étape, il y a délivrance et sa conversion. Pour Moutoua Moutoua Yambi Yesu, il faut bon la montée manaye. Pour ce que dans Jean chapitre 5, à partir du 14e verset, au moment où Moutoua Yabika na piscine à Bethesda, Yesu a découvert quelque chose dans le temple. Abi ah, yonde Moutoua Bika qui na piscine abi ngai. Yesu a dit qu'il ne kozongela soutien no quitter situation est comme elle est plus pure. Oui. Et ce tangi enseignement Jésus-Christ dans Luc chapitre 11 verset 24. Alors biso qui exprime quoi bimi na nzoto ya mutu akenda ka musika te akoyenga yenga pembeni na posa ki azonge sika uti posa demer na ye soka zu vide kokota awoya su ye mokote force sept autres esprits plus méchants que ye et soka koti mutu wana kana ye s'aggraver davantage. Donc deuxième étape de l'île comme de conversion. Pour ceux qui conversion exaté muta cause de délivrance était il y a un monde dans le domaine de la repentance. Paul a expliqué dans Acte 3:19 repentez-vous et convertissez-vous pour que vos péchés soient effacés. Donc conversion est la deuxième étape de délivrance. Et troisième étape de délivrance, nous allons délier Moutou. Parce que Moutako Botama, Bokangolami. Troisième étape de Bokangolami. Pour le loyo, Sotangi, dans Jérémie chapitre 35, verset 5, au monde de l'Ibota Barekabit, ils ont déclaré que Koko Nabiso Basakolaka, que Poto Oume dans le Mukili, Tozala Naba Tanskak, Totonga Banda Kaminelete. Donc c'est une condamnation. Donc Batobele Bazol Botamalelo, Bazal déjà beaucoup de lien et bloqué Bango. Un peu sur exemple, j'ai des problèmes. Les jeunes sœurs, moi, quand ils me conduisent, moi, je suis en tant que je me conduis, je suis Zema liboso longwe zemi balé et longwe comme suspect talaka maman comme lenga to luka pasteur moto yoka Ernest Mongwe ba ye na ye maman tika libanda na koti na mwana libanda na kati quand on prier bien aimé nzamba zolo balanga ke muto na base ya kosopa na ya bazemi na ye eza mama eza papa oyo abota ye or papa isi akufa na ye mbala moko jeune sera tomboki okosokosela papa na ngai makambo papa na ngai sakufa moni ba proposer na bino ndiko tombokela nga ndiko tombokela yo nakata biro ndiko funda mobile na ngai ndiko funda yo ngapela boni ah seigneur olobaki na ngai ki alliance na tesingai au permettre de diable akosanga le message ndotanga to tomboka mbala bo mama na côté na kata biro pasteur nini et maman en tout cas limbisanga nzamba révéler nga que kosopa na bazemi na ye cause papa botai tata sakufa mama ibsingai papa fana na yo abaloki no mwana ye papa botai yo yebi papa botai yo tonga linganga azaka ba kisi moko terrible surtout tant mon nzela mon azo sexanga ya beti siffler nyoka ye mbango matin na loboko ngana kimi akoto nyoka wana côté na kata mulanga tie na poche akosala ba jeu moko donc bondoki pende ya bondoki enga koloba ti aye kotika bakisi na ye. Donc c'est que na bakisi na ye wana et ça sacrifie. Et tumbelo ba laisser tonga maki mais yo yebité. Yo yebelo comme côté. Vous voyez. Donc il y a beaucoup de choses pour essayer de battre les cas vraiment la délivrance, il y a ba lien. Mon pour la jambe bana ba kokipe ko futa masumu ya batata na bango to ya bakoko na bango et tumbelo se tonga malango kala na bakoko na yo za 4e génération mais lelo bo moino ekangami ozolo siko il faut les kana délivrance nzoka yo sali mabete mais makambo mabe ya bakoko to ya babote kokipe ko landa bana. Mais Bible zoloba que Nzambe a copinir les sumu ya bakoko na babote na bango jusqu'à 4e génération. Nga na mona ndeko mwana ngai ayemba ngo papa na comprendre te noko kwazo bela makasi azoli la na kombo na nga po alinga nga pe mingi na keyukuna koka talinga bandi ko lela ayibisinga bi ndengo zaboy okomona mola malamu te omwe ke bana yoko bota ne ba komona bola koko pona nini habite makambo to sala eseli bino nyonso bonyo kwa mabana bino ne ba ko la libérer donc ne comprendre que ezali sumo salema et bana ne ba 5e génération ye aza 4e génération. Et dans le domaine de la délivrance, tout le monde est belé. Dans sa délivrance, il y a sœur Moka Banero Soana sirène à Katamaya Makelele. Nous avons révélé que Koko ya Bota, Koko na Bango, Azaka na Bundoki ya Makasi, Akufa, pouvoir à Tika na Boka Mutute, et Banda Kote Lengana. Et il y a quelque chose qui est pas nganga, qui s'y a séduire Mibali pour Azana Mbonga sur Mituka.
et tant que le kisi tellement dans le monde de ténèbres dans bon moko makasi ko le kabiso monde chrétien ba talisco na bokitani ya ser on a ba ko découvrir pouvoir moko telengana ka ya Adam muto ko hériter pouvoir ya sorcellerie ba ye ba pesi pouvoir wana habito pesi pouvoir mais pour manifester quand nous makasi au-delà aux senga et sengeli au séduire 5 pasteurs ou bimana 5 pasteurs so bimi kana 5 pasteurs mala mongo to pesio makamunyos ya tuni ce qu'on a demandé bango ndenge nini na usai abi non yo ko mona bazuka maya pa batie na miso yo kata no relation wana kan ndenge bo bimi biso to ko par na biso et cher papa ni mission na ye akeya bimi na pasteur liboso ya mibale et ngana ki ciblé 3e pasteur tant y a une église à côté na clôturer prière miso na ngana etango ekutani automatiquement nzamba tesa que non un esprit moko la kata notre sœur na bengi se wana espace ira na manifester c'est terrible votre bakima votre bapanzana nzamba rebelinga makambo wana ozaki na molio mosanto mais to benga mina kata na musala basalio déjà leki na bango bazanga ki molimo pe et exact question peut-être que kozanga révélation tel que discipline moko songolo et na repère cet exemple quand le cambo lobby la délivrance c'est jeune sœur moko na 10 ans 11 ans abeli sérieusement ba parents na ye ba tambo na l'église jusqu'à ce que ba pasteur ba comme ko la même na ndak na bango ba veille de prier chaque samedi mais moi na abika kate sikoyo ba ye ko lukanga to bondeli to déclarer na bika oyo eloko mo ebatami na bengi mosakola Esther Mungu parce que biso nzamba benga biso ko délivrance na moment ya fiançailles nzambe sa loba na biso na sangisi bino ka lokola mwasi na balité mais lokola basali nanga pour délivrance ya libota na ngai nde mosakola sakola alobi nini abi mwana oyo tango azaka na zemi papa na ye aswanaka makasi na yaya na ye nde maloba ya yaya ebetaka mwana pandaka na zemi mwana botami très bien 10 ans 11 ans maloba wana bandi ko manifester mwana komi kobela soki révélation ezate nazoloba na libota na nzambe azoloba na ngai bato bako souffrir bato bako nyokwama ba prière belle tozosala ça n'a rien à voir par rapport à problème autour nango mungu na nzambe libota oyo makambo lobe eza penda mwa motu ya pe mozindo makasi libota oyo batata to pe bakoko basi basalaka bapacte bakomaka basinyaka bazwa ekeke mobimba bateka yango to pe génération vendue bazoluka lelo tomona pole kasi pole ezomonana te libota wana soyo bazolanda omona nzambe okokoloba na bango nini bango bayebi te makambo elobama makambo esalama kasi makambo oti koloba lelo bazobika na si ya likambo wana bakoki kosala nini mpo bakangolama bakoki kaka koluka biso na baadresse oyo tokopesa na suka na banimero ya telefone mpo toyeba koluka na bosindo koyeba nini ozosalema na bango oyebi makambo na oloba na yo naza na sene epakola makasi e bandeko baza sensible bazolanda biso baosentir bonzambe kosimba bango na délivrance ya sœur moko apesa vie ne pa nzambe azoservi nzambe à 100%. Mais situation ya libala mpona ye lisolo ebetamaka te fiança liboso esimba te ya mibale esimba te esimba te akomi te na pensa babake non malamu natika makambo libala vi na nga nasalaka bacommerce mais ntango naye kokɔta na bozinde babondeli nzambe aotanisanga ke sœur oyo abotama na lubumbashi e na bomwana na ye mama na ye ayebaki eloko te baninga ya mama na ye bamemaka ye na mai moko biko mai oyo na mai moko ya bachance tusa wana aza bebe bamemi na mai wana bandi kosukola ye na mai wana epande baosukola ye sirene moko abimaka na mai wana e sirene wana abandi kobongola maloba nyonso bango bazoloba ye sirene azali kozwa yango nga na kamwa nzambe apesanga na kombo ya sirene abi aza reine de Saba koya na mai komoni reine de Saba ok nga na yoka reine de Saba bandikanda ta bakala yemba na banzembo tout ça mais nzambe c'est sirene wana komoni reine de Saba yenda bimaka na mai pour abongola maloba wana baba pese chance azwa mibala kitoko nzoka sirene a récupérer libala na ye a récupérer chance na ye et le sert avec chance jeune fille aza ko évoluer mais likambo libala et c'est tikana na kati na mboka donc makambo zebele na kati na vie ya bandeko na oloba na passe na motema ba sœur bazo souffrir mabala te ba fiancé baby makambo zo marché te ebele ba na faire déclaration oui moko ananga le mission de ça sudi ba kisi ebele linga mi boma ba déception tellement eleki mais nzamba sungi pendant que tout so ba décision malamu yoki nga na radio
et tant que yo kinga motema simba minzamba libenga na benginga na consoler na bengi na bande côté le nzamba sali ngoni qui a revenu comme normal. Donc délivrance eza blague était maman na ngai solo na peso ba témoignage ba kaya ba ndenge na ndenge autres traité le quoi na butu awa à part délivrance de retour mwanda toi devant ndeko moko dans l'hôpital mona ngingi ndeko wana bazo sa mai le quoi bazo sa te makila le quoi bazo sa te fièvre qui takate alors qu'il y a une semaine souffrance na souffrance mais tant au bout de nzamba lobi oh et si ba réclamer na kufa ninga zawana ba tie démon moko kat na ye ne demander à ozo ba kisi nyos donc pour dire que ba kisi nyos ba opesa et si manango na nzoto te démon zozo et tant que vous mais en tout cas bela ki minga eza place stratégique ya diable combien d'hôpitaux na hôpitaux bazo bela malade on nzamba za tona kuna te malade zo mona te malade banaka te makambo ze belé na domaine ya délivrance biso to na ngulu ya kotalisa mabomba mi to na combien de personnes au bauti poto baye uniquement délivrance a to tu ma famille bauti na Londres moi na bonga liboso na ba 14 à 15 ans ndoki munene abomi leki makambo bimia ki ndoki baluki ba délivrance ba bundi kuna na Londres baye na ye aona Kinshasa so ki au côté na YouTube délivrance c'est serment comme un messie et yebani poto presque mobimba avec un ndoki munene falaka boma ba papa na ye ba boti na ye asene ba belé baluki délivrance na France na Belgique par-ci par là rien baye aou ba kuti na passer na ndenge balé bango ba mbongo ba bijoux jusqu'à ce que kozonga na ba comme un problème ne balandi biso na émission ba ko luka biso et pendant que to bondeli nzamba révélé que abotama na sorcellerie akenda poto na âge de 5 ans à partir à poto de ba fungola imisu akuta mwasi ya pana bango ya poto ndoki munene basangisa sorcellerie makambo miebele délivrance na ye salema sert à témoigner à faire des témoignages belé na carte na YouTube beaucoup na Messi bona ba belé et chaque église bazo kende yemo sert à témoigner maman a le kozate maman to changer église et puis à lobby ba église muso akota bona na ba témoignage na YouTube azo seka abi na côté l'église muso nuit de prière ba to belé to bondeli après ko bondela nazo mwa ndenge ba ndoki bazo pumbwe ba bimi ba kenga nazo seka na 4 heures bazongi 5 heures to bandi suko bondo voilà na 4 églises na 4 églises c'est raison témoigner makambo ze belé na 4 na église na émission l'église kozo mono et ça na église belé bandoki baza calme donc calme coup de no baza on va bomba penza kindoki na ye na bazali na émission bazali ngana tie na église ba bien na tie na église ya communauté parce que wana ko na bandi l'église te na kana ba réveil pour nga nzamba bien malamu na délivrance de ba famille na hôpital na ke wote na église wana za fona te mardi jeudi na dimanche na te mardi na sentir église ça bloqué nous sentir étouffement ngabi non il y a un problème spirituel jeudi na ye na bandi ba déclaration nguya nzambe kiti ba sere ba ko prophétiser ko ça ba là nzokande communauté wana ba diacre ba kina kindoki ya makasi ba vuta pasteur et prenez nous ça la ba service wana munika ba to moninga na ba diacre ba siliki nga pa na comprendre le côté na sala ba délivrance dimanche n'est pas na clôturer na l'église liboso ba diacre le ba de banda na balabala ba réunion mike na sili ce côté si mananga côté ya kana semaine wana oui, que bah suspenda pasteur. On a nini oyo kango. Bah suspenda pasteur. Donc makambo za tellement ébélé na ba kati na ba église. Makambo za tellement ébélé. Pour la nzambe makambo za penza mingi likambo délivrance za molai mais lokwa to ko sima to ko kima sima ngunga. Poto ko tambo déjà malembe pona suka masona biso likambo eza monene. Na yebi ke tokozonga kaka poto loba to beta sete to tia pinza mokoloto na likambo ya bokangola neto ya délivrance ponza mbapesi yo mokumba wana kasi maladie héréditaire kokwa kufaka na boko na sukali to pe diabète mama kufi na diabète lelo mwana moke mombola nzambe 28 ans sukali ese mati atambo na baminganga na bopito nyingi balobi oya ye sukali leki mingi ndeko wana mobala zolanda ko sala nini oui azaka maladie héréditaire ezokitana aluka biso kaka to non maladie héréditaire et la volonté en Nzambe te. La Bible déclare il n'y a plus la condamnation pour tout celui qui est en Christ.
na cas ya madi hérité mon église sur une de permettre na témoigner papa na bango bela asthme bango parce que so bela ka asthme et hier ayo ko zo proposition na finalement moi na église akomo tambo na kiso babinga na boseni komba kisango o ke sokomuni moi pe metrement bani ko popé na nzela taba yebi ce n'est pas possible papa bela kaza papa yoza papa te na sala déclaration pour azaka ndoto mi kepenza na sala déclaration pour na servo wana na botola ye kisi wana et maladie et limo ti lelo aza normal abosa na ko na makambo ya ba asthme wana ya pema wana ti lelo abosa na donc maladie héréditaire et sa condamnation plein ya diable et quatre na rapena et s'il mais non pas ce que même sur lesquels là yo na l'église kana okamba na pesa ordre na sala déclaration moi si mon côté akobota na césarien mais le makambo ça me belé moi si pas bota na césarien moi ça kobota na césarien te na boya eloko là parce que na bible mo césarien exarté et lelo batebela comme azuize monsieur wape na bota mbangu na église aboti moi les bosso césarien libanda deuxième mbangu na église et minganga bazo kamwa comme ça la nzamba sa lobi na loba na église yaka na église luka bato wana ko mona makamni nzamba sala obele ba ken hôpital docteur abi no fo césarienne baboyi ba ken hôpital babé papa en tout cas trois hôpital même cas na bi na lobi na bino akobota na ko normal ba ken hôpital so docteur so baboyi bo signer mikanda papa ba signer mikanda bo signer mikanda na quatrième hôpital moi na botan donc makamoza tellement ébélé mais nzambe amema biso nenga zotambwisa biso oyena yebi sika zokumba biso nzambe nda yebe sika zokumba biso mombu na nzambe mwa motuno nde zokabola pina masona biso amoko mwa lelo yambo kita na kopesa ba adresse église soki activité za na église numéro na ya téléphone tango moto azwi délivrance to pe bokangola eza na ba principe to pe mambi oyo bopesaka na moto na tina eta batela bokangola miwana to kangola misili nango zongi na ndako ovandi na ona kimia eza na ba principe nde mama na likambo toza na mone yango likambo tuninga ba tubazo benga mingi libota nde bayaka na délivrance boya délivrance bopesi bato ba délivrance bo préparer bato na te bo détruire vie na bango moment mutuzo akotaka na hôpital azui traitement normal approprié mais tant que dans hôpital ba opesi suma ordonnance moko kenda melaka bakiso ba bien woni convalescence mais rétablissement or na délivrance to benga ngo maintenance on met à maintenir délivrance donc pour dire que après délivrance tu peux ça ka chaîne de prière après délivrance faut mutu à répondre na ba journée ba kilte après un mois to singa bato bazonga sous na contrôle pour to kengela niveau ni ya délivrance sur le tambour c'est comme ça que c'est la musana biso activité dans l'église oui activité oui bandeko bazo na ngai évangéliste Ernest Mungu zo diriger église de la commune à Kintambo na arena biso Maison Mbungu en allant vers Vélodrome topé Vélodrome en allant vers Maison Mbungu avenue Kimvula numéro 3 bandeko bakoza biso na 089 75 15 851 089 75 15 851 topé na 081 42 17 534 081 42 17 534 activité nene ezali déplacement autour ça la église Mobimba na zamba ya Luzizila église Mobimba to voyager mardi ou le 20 to ba bis na église à partir de 15h to ke gare centrale to train to kiti na Luzizila mardi na butu wana to koti zamba journée mo ya mercredi bondeli bongo jeudi na tongo to zongi les activités munene auto zo lengela yango na sima wana toza lisona oya kobakisa te bandeko balandi bosimba pe bobomba ete lelo tolobelaki likambo etali bokangola mitope délivrance tina tope importance ya bokangolami l'importance de la délivrance tina ya bokangolami boyoki na molai pe na mojindo mitune ezalaki ngambo anga bien ezalaki na ngambo ya mosala nzambe andimboleli biso penza délivrance tope bokangola meza nini pona nini senge moto ifo luka délivrance tango zui senge na okosala ndenge nini pona kobatela yango pona baye bazana bokonyo ezokitana oto bengi na lopoto maladie héréditaire pona bayo bakoko batata basalaka makambo basacrifier génération keke nyonso eleka bango boya
moto oyo nzambe apesi ye mbela ya kosunga libota na nzambe na bokangolami toti kosola na ye évangéliste Ernest Mongu motambusi to mpe mokambi eklese ya béni de Dieu ezwami na kitambo na aveni kivula boyoki bino mondenga alobi na molai mpe na mozindo ezalaki esengo mpo na ngai kokabwa na ye lisolo na mokomwa lelo soki bosepelaki nango bandeko balandi bopesa mpe matondo na ndeko titu azalaki na nsima ya bilili mpo na kosunga biso na ntina ete bilili ekoma bisika nyonso bokutani soki kolo azongi te nga na bino tokutani poso ya nsima kokoba kaka na masolo oyo atoyeba malamu boboto mpe kimia ya nkolo bomabota na bino